Kana kala nini ezoleka mpe nini ezoya nini Nzambe akosala tala toza na chance ezali ebandi oyo otangi ekokao na mobutu mais jusqu'au 20 page eplan nini Nzambe akosala RDC nini akosala bana RDC tout ete nazokoma balivre ekoya kozala nini akosala na monde nini akosala RDC donc lelo tosala programme. Programme yango eza mopaya te. Banguna bakoti biso na pays, banguna baye kobundisa biso na pays ezalaki. Nzambe soki alingi pays wana ezala te bolamu na bolamu. Israel azalaki na pasi, Israel azalaki na souffrance. Akosala erreur Nzambe asiliki, akosala erreur Nzambe asiliki. Mais avantage ya Israel baza koyeba ke mpasi oyo moto akobikisa biso nani? Nzambe. Aso moto apesi solution Nzambe. Israel bazalaki na avantage bato bazala bayebaki te ah, Israel kuna prophète azali sete ntango toza oyo ah, Naomi aza kuna, Josue aza kuna, nani azali kosala tala Nzambe asalaka mpe Nzambe azali kotya prophète te na kati ya pays. Maintenant ntango bazalaki kolela toujours Nzambe Nzambe koloba travers ya prophète, Nzambe koloba travers ya bango moko. Mais bayebaki na bango moko bakoki kosilisa problème oyo eza kati yango te. Bayebaki na bango moko solution ekoki kozwama te, baza kozonga na kozwa nani ya Nzambe. Ayoka Nzambe tala likambo oyo, Nzambe tala likambo oyo, Nzambe tosala nini na likambo oyo poni pene biso ezomarche te. Apesi apesi presque 1 Samuel edoki soki 1 Samuel chapitre soki 8 wana soki Naomi soki 8 wana 8 wana tour passé. Alors nini basala ntango emonaki esimbaki te, bazongaki bayaki kotuna Nehemia nini tosala na pays po pays ezomarche te. Nehemia azongisaki ope ye nde azalaki na prophetie, ye nde Nzambe azalaki kolobela. So na Nehemia 8. Alors ntango bakei Nehemia baketuli mponi mpe ezomarche te, mponi likambo esimba bongo bango ezala bazalaki na problème. Soki likambo esimba te esengeli balotuna na Israel prophète, soki likambo esimba te batuna baprophète. Mais toujours baprophète mpe baza korepete bango tala Nzambe poso, Nzambe eza boye, tala poso Nzambe. Nzambe alobelaka na moto nyonso te. Prophetie ezalaka na pays ya bato ebele, bato oyo basalaka prophetie mpo kosalisa kokangola bato. Nzambe ayebaki place etie bato, esengeli kotia prophetie ebele mpo aide bato na bamaladi, mpo aide bato na problème baza na yango. Mais problème oyo ya koyeba makanisi ya Nzambe, problème oyo ya koyeba makambo ya bagere oyo makambo minene ekotuna mpe kotuna Nzambe mpo koyeba temperature ya Nzambe ezalaka presque na motu moko. Yango problème ezokomplike biso. Nani amoni ke 400 prophètes atuni bango baprofete wana 400 balobeli ye prophetie moko. Akab ba atu ba non ba atuni 400 prophètes mais azalaki sire na baprofete wana, nzoka nde azalaki na réseau oyo baprofete oyo bazalaki baprofete ya ya bato basalisa bato na problème oyo eza kati. Mais soki na kati ya ville ezalaki na prophète moko Nzambe azalaki koloba, mais à partir amoni kati ya prophète, mais baprophète oyo bazoloba wi nayokaka bango chaque moto kobenga be balobaki na lokolonga aba boye boye, mais nzoka nde bamakambo etali guerre mpe makambo etali ya minene na pays ezalaki mpo na bango te. Mais ntango bango ntango batuni bango bakebisaka awo guerre wana bokolonga oyo makambo guerre boye etali na bango bakebisaka o guerre tokolonga yango komi lelo toza nzinganzinga na bakonzi bakebisa a mokonzi un jour nazwaki vision okozala président mpe oleki président mokonzi un jour nazwaki vision boye mpe vision ekokisami. C'est vrai, bavision ezalaka eza na esprit esalaka travers ya bato po aide peuple ya bato. Bokota na erreur te. Aleka dérange. Nzokande bazalaki baprofete ya ville, bazalaki baprofete esengeli basalisa badolo, esengeli basalisaka bato. Bazalaki na profesi te ya koyeba makanisi ya Nzambe mpe ya koyeba nini ekoya lobi mpe nini Nzambe alobi. Me bango ntango guerre ekoti, profete ntango bayebaki profeti aza kolobela bango ya mpe bango bayebisi roi guerre tozokende, tokende kolonga guerre, tozokende, tokende kosala nini, tokende kolonga. Verset ezalaka na Bible, verset combien ozwi? Baza batuni roi, roi balobi bien, tokende kolonga. Po orke bazalaki baprofete ya ville, bazalaki baprofete, me bazalaki baprofete te basololaka na Nzambe mpo bayeba makanisi ya Nzambe. Me nzokande na kati ya ville ezalaki na profete moko azalaki wana, azalaki kosolola Nzambe, bayebaki ye te. Me nini maintenant ezokweya? Nini ezosalema? Guerre ekomi penepene, guerre ekomi proche, guerre ekomi boye, mais nini ezosalema? Mokonzi ya Israele asangisi baprofete soki 400 mpe atuni bango boye: "Nakende kobundisa ville ya Ramot ya mboka Gala to nakende te?" Bango nyonso bazongisi: "Kende, Yawe akopesa yo ville yango." Alleluya. Telekana wana, atuni 4, tanga 1, 2, 3, mais 400 prophète atuni bango: guerre ekoti na Rwanda, guerre ekoti na Angola, tokende kobunda obe tokende kobunda te? Nzokande baprofete bazalaki baprofete ya ville mpo koprotéger population, mpo kokoye basalisa bato. Bazalaki na baprofete bakoyeba makanisa Nzambe mpe bakoyeba oyo ezoleka na rwambise. Mon frère, eza na baprofete bayeba kozala bato. Omona ntango okepa na yebiso ke pakolo mambo oza ndoki, akoyebisa yo ke ser un jour okozala roi ope kozala prophète un jour. Ser kala mingi te, bamaladi moko ezokoya. C'est vrai, babengo baprofete nani minere, baza baprofete minere, basalisaka bato. Ntango bakendaka na mokonzi, bayebisaki mokonzi ke mokonzi, un jour okozala roi. Mokonzi atiaka bango sire ke bato atoba esika prophétie, baza baprofete bakosunga ngai na guerre. Or ke baprofete bazalaki te mpo basunga ye na guerre. Baprofete esengeli bazalaki mpo basalisa na bamaladi, mpo nini ezoyeka na ville. Confusion ya baprofete. Maintenant problème ekwei, mokonzi akoti na ye, atuna bango mpe bango mpe bakei mpo bayebisaki mokonzi un jour kozala président. Bayebisaki mokonzi un jour mwasi okokufa mpo mwasi président akufi. Maintenant mokonzi andimeli bango. Maintenant guerre ekoti, mais nzokande bazalaki baprofete ya guerre te. Nini ezosala? Kasi Josaphat atuni: "Awa profete ya Yawe azali te oyo tokoki kotuna?" Mokonzi ya Israele azongisi Yozafat boye: "Profete moko atikali, ezali Mikaya mwana ya Yimala. Kasi nalingaka ye te, pamba te ata mokolo moko te asi asakola makambo ya malamu mpo na ngai." Amen. Mokonzi atuni kati ya prophète, balobi kende kobunda na Rwanda, kolonga. Balobi kende kobunda boye, bokolonga. Mais nzokende na kati ya ville prophète moko aza, mais batia koyebiseke prophète moko atikali na kati ya ville. Mutu moko ayebiseke prophète moko azalaka prophète ya makasi, mais prophète aza ya koyebana te. Polo kozwela ngai, ntango ayaki, batuni ye: "Azalaka prophète?" "Oui, mpe nazala prophète te na kati ya ville." Bon, baoyo kati oyo balobi ke ngai nazololonga bitumba, mais te, yo olobi nini? Ye mpe: "Oui roi, nga mpe nalobi la même parole ke okende kolonga." Mais eloko edaki roi, continue, eloko ede roi, roi atuni ye deuxième fois, insiste: "Loba vérité, posala makambo mosusu ezobomba." Tala sagesse leka, namoni ozala likambo ozo kobomba. Ayebisa: "Oui roi, mpe c'est vrai, odécouvrir mpe eza likambo nazo kobomba." Alobelaka likambo ya roi: baprofete oyo bakoso na baprofete oyo bakosi makambo tuni bango eza na niveau na bango te, makambo bayekoya biso eza na niveau na bango te. Me ngai ntango réunion esalamaki likolo ya butu ya lelo, Nzambe te azosangisa baange nga mpe na seto wana. Nzambe ntango osakisa baange mpo na makambo jani nga mpe nazalaki wana, namonaki Nzambe abengi angelo moko moko akomi kotuna, chaque ange arépondre na ndenge na ye, chaque ange répondre. Mais namoni ange mosusu abimi, alobi: ngai nakosala plan, ye roi azala liboso, akende baprofete na ye baloba lokuta mpo barenverse ye, azala liboso, akende kokufa na guerre. Roi ozolo kokufa na guerre, basu moto bino boyebisaka aza prophète, mais makambo azoloba moye kokana na baprofete oyo. Roi alandaki makambo akatisa prophète, alobi soki makambo esalemi te, roi okobomaka. Lobaka nzambe oyo nasambelaka eza. Roi ayokeli makambo kati ya prophète, roi ake na bitumba, okomba azokomba lisasi ya liboso na nzoto roi. Ah, nakufi, basole nyonso. Na kati ya prophète ekoti na erreur, prophétie ekoti na erreur. Bozona makambo prophétie, prophétie ekoti na erreur. Nani tangela chapitre, yoka place ebeli yoka bilanga ebanda banda verset zwela chapitre nyonso, moto nyonso place ozwili babando na suka place ozwili. Mokonzi ya Israele asangisi baprofete soki 400 mpe atuni bango boye: kende kobundisa vile ya Ramote ya mboka Galate to nakende te? Bango nyonso bazongisi: kende, Yawe akopesa yo vile yango. Kasi Yozafat atuni: awa profete ya Yawe azali te oyo akoki tokoki kotuna? Mokonzi ya Israele azongisi, azongiseli Josaphat boye: profete moko atikali, ezali Mikaya mwana ya Milat, kasi nalingaka ye te, pamba te atako mokolo moko te asakola malamu mpo na ngai, asakolaka kaka makambo ya mabe, asakolaka kaka makambo ya mabe. Josaphat alobi: tika mokonzi koloba boye te. Bongo mokonzi ya Israele abengi mokonzi moko ya ndako na ye, atindi akende noki kobenga Mikaya mwana ya Yimla. Mokonzi ya Israele na mokonzi ya Yuda bafandi moto na moto na kiti na ye ya bokonzi na esika bato basangana, liboso ya porte ya ville ya Samarie. Balataki bilamba na bango ya bokonzi, baprofete nyonso bazalaki kosakola makambo liboso na bango. Moko na kati na bango, nkombo na ye Sedekia mwana ya Kenane, amisa amisalelaki maseke ya bibende, alobi: Yawe alobi boye: maseke oyo ezali elembo ya makasi oyo okopanza na yango basoda ya Siri mpe okosilisa bango. Mpe baprofete nyonso bazalaki kondima ete ezali ya solo. Balobi: okoki kokende kobundisa ville ya Ramote ya mboka Galate, okolonga, Yawe akopesa yo ville yango. Moto oyo akendaki kobenga Mikaya alobi na ye: yoka, baprofete nyonso balobi monoko moko ete mokonzi akolonga, yo mpe loba kaka ndenge bango balobi. Kasi Mikaya azongiseli ye: nakati seleka na nkombo ya Yawe ya bomoi ete nakoloba bobele makambo oyo Yawe akoyebisa ngai. Ntango akomi na Samari, mokonzi atuni ye boye: Mikaya, nakende kobunda mpo na kobotola vile ya Ramote ya mboka Gala to nakende te? Mikaya azongisi: okoki kokende, okolonga, Yawe akopesa yo vile yango. Kasi mokonzi Akaba alobi: mbala boni nakoki kobondela yo mpo ete oloba na ngai bobele makambo ya solo na nkombo ya Yawe? Bongo Mikaya alobi: namoni bato nyonso ya Israele bapanzali likolo ya bangomba, bazali lokola bameme ezangi mobokoli. Mpe Yawe alobi: bato oyo bazali lisusu na mokonzi te oyo akoki kotambwisa bango, moto na moto azonga na kimia epai na ye. Akaba alobi na Josaphat: omoni, nayebisaki yo nini? Ye asakolaka makambo. Prophète, nazalaki namonaki Yawe ozoyebisa ngai ke Israel eza nini, mais bango bake koloba na président directement, président akende kozonga mponi baprophétie na bango ezaka mpona nini? Nasambela mutu mpona nabikisa mutu, natelemisa koka. Mon frère, kotelemisa koka na kosambela bato eza prophétie ya pays te. Nzambe aza na mayele. Ntango atie bato, esengeli batia baprofete minere oyo bakosunga bino na bapasi oyo bakosalisa na oyo boza nango, mais atiaka profete aza supérieur. Moïse, mpona nini na cadre na kotia profete mutu mosu akokona neti ngai? Mais depuis Moïse Ki Jésus, ba prophète ebele baleki, Moïse alobeli bango te. Nzambe akosala su prophète mosusu akokokana neti ngai. Mais bo bakoya kokokana neti ngai te. Mais bango nyonso baleki na Israël bakokanaki na na Moïse te. E Kimbangu, Kimbangu mpe ti lelo alobi bien ke ngai mpe moto akoya nsima na ngai akokokana neti ngai. Prophète kobikula bandoki prophète koloba ezali te prophète ya pays prophète ya pays eza lelo toza na baproblème bachane nyonso bakangela prosumba ntango baza kokanga ye bamindele mpe baza koleka ntango tokangi yo na chaîne rdc mpe ekangama na chaîne yo ntango tokangi yo na chaîne yo rdc mpe ekangama na chaîne yo Bamindele bayebaki mpe eza beni, bamindele bayebaki mpe soki tolibere yango, soki tobloke yango te, pays oyo tokotelema te, pays oyo tokozwa biloko awa, tokomela mai na tonga, pengine tosala seke tobloke yango. Mazela atelemi kobloke Afrique meme singa, ata kuta velo bato babiki ata kuna na velo bayebaki te. Bandeko kaka bayebi baleke bazalaki bademo bayaki mpo kobebisa rdc oyo ezobloke rdc eza bamindele oyo baya kobebisa me ka bisika bakangaki bamazika wana soki profete nini akende kobe te ozoyoka baprofete ebele bazo me tina na toyoki te ke bakanga likambo moko bosongolo batya libanga moko bosongolo e biloko ebele bakanga e bapouvoir na biso ebele bayiba e bapouvoir na biso na kati ya belgique nani ayebaki esprit ya lumba eza na kati ya belgique me ntango bamono peni basali nini babalisuku me ti lelo badrapo rdc eza na états-unis bablokaka yango na monde ténèbre na batemple batemple nyonso ya mabe drapo rdc nani akokolibela nani akoko lelo lelo eselaka akokotunzala profite Puissance nde esalelaka bakongo. Et puissance nde esala na Kongo. Soki lelo Kisasa ba puissance ezali, ba pasteur bauti na wapi na na Lubumbashi. E ba grand docteur na banganga na bosoka bato bauti na Lubumbashi. Pona nini bango nyonso bazuti na Lubumbashi baza na puissance na Kisasa. Oui, eza ba eza eza prophète prophète mokemano e mpona nini lelo bapasteur nyonso yango yokoyoko mpona kobasa pasteur moko te awa me motu moko te ya puissance okufa na bakongo oyo bamiracle minene monani oye pasteur moko utela bakongo akende na kisasa osambela mopepa makasi bango nyonso batya bamiracle na capitale kisasa botambu mpona nini est ce que tokoza biso nani se atelemi mais totala totuna non eponi mpe esalemaka bongo te eponi pouvoir biso nkamba eza me poni pouvoir eza na lubumbashi me nkamba eza bozomona te eloko moko boye eza quelque chose qui ne va pas na kati ya nkamba nani eza puissance ninangu toloba toloba me bapasa lubumbashi bamukulu na ntango bazwa bamukulu bamiracle basalaka na kati ya kisasa bapasa lubumbashi bamiracle basalaka na kati ya kisasa nete soki nazokosa me na bakongo nani nani akoki nkaka basasali question eza na pouvoir esengeli tokende kozwa eza kuna esengeli ezonga me nani akende kozwa ngo nani bayebi yango esengeli chaine oyo bakangi ya kofongola karole ekanga eza place oyo bakangelaki pouvoir na biso fakende kozwa ezonga me ntango oyebisa nani akondimela yo Même chose soki esangelaki pouvoir na wana ezonga mpe nani akozwa yango azongisa e nani akofongola yango mpe nani akoleka na maloba chaque temps avant accomplissement nzambe asalaka alliance na motu moko asalaka nzambe alobaka direct ye moko solo na bato nyonso moko nzambe nzambe ordre nzambe aza nzambe ya ya les trois esprits premier esprit nzambe asala oyo ekumbaka motu na raisonnement tika nasokola nalata nalala mayele yango boyekolaka na classe ya koraisonne nini esengeli osala mais na eza na esprit mosusu ya raisonnement eyaka na sagesse yango sagesse kosenga sagesse moto komi na sagesse na moto aza na esprit mokili atangi mingi na moto aza na sagesse epesi di mais la troisième Molimo eyaka mpo kosunga bato. Nzambe atindaka esprit ntango alingi biso baprofete na bato basala bado basunga, babengi bango baprofete minene. Mais na kati ya liboso baprofete majeur, mais ta baprofete majeur, alleluya, bazalaka mingi te. Nzambe akotinda na Afrike mobimba kozalaka mpe moko, na monde mobimba akozalaka nde. Mais ye azotala, azokomande États-Unis, azokomande Europe, azokomande mpe Afrique. Aza capable ya kokomande Afrique na mpe monde mpo nini? Aza moto aza contact na Nzambe. Likambo moko nazoyebisa bino, et même prophète prophétise, même prophète alobi ekokisa mutu ka akokisaka yango, frère et sœur. Même William Abraham alobi oyo ekosalema, o même Kimba olobi ekosalema, baevenema na ntango banda komonana, Nzambe si atindi moto aza na compréhension ya makambo. Mais mingi bayebaka likambo na te. O William Abraham makambo oloba si akokisami, o Kimbangu makambo oloba si akokisami, mais bazobosanake makambo wana ti ezosalema. Nzambe si atindaki moto aza na compréhension ya makambo, po likambo moko tokosalema sa compréhension moto akokokisa kosala nani na Nzambe. Tokani RDC toza na problème ya délivrance RDC oyo nani akoteka meme te na nkambo. Soki moto puissance abima obena bafeta nyonso oyo akokenda moto. Mon frère, pasteur bakongo soki ekuta na pasteur ya pays ya akokita bapasteur tala nguya boti bayaka baza na puissance pouvoir oyo ya biso bazosalela Nzambe. Esalaka pasi, esalaka pasi. Eza eloko tokokende kozwa, mais bablocage eza eloko esengeli ezonga, epesa bakongo nguya, ezongisa valeur ya bakongo. Mais koloba na nani mpe nani akolinga? Pone baza baprofete, pone baza mpe na makambo mpe nzoka nde Nzambe soki ngonga mpe soki ekokani na motu wana te, Nzambe abakisaka ba ane mosusu. Tala yango oyo bapouvoir na esengeli ezonga. Oza na Lubumbashi ezongi, oza na Belgique ezongi. E babelge baya kotika biloko eza na puissance na pouvoir mosusu babombaka, bazwa. Eza bikeko te, eza esprit. Amerika eza esprit ya kozwa. Mon frère, moto akende kozwa plan Nzambe esengelaki ze. Mpo nini drapeau RDC emonani na kati ya Israel? Mpo nini carte ya Afrique emonani na kati ya Israel? Mais bango moko bazo comprendre te. Basavo basala bazokomona nini dc Afrique emonani dc RDC na kati ya Israel. Oyo eza transmission ya pouvoir. Amen. Maintenant, puissance ndenge Israel ezalaki, ndenge RDC kokongo, mais eloko etikali eza na biloko okende kozwa kuna, mais ekoya yango moko te. Bayakende kozwa nani? Akende kozwa yango te. Nzambe asunga na safi.